ya Congo. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Ouais. Nabi noko lias na mabele. Si si nayebela na Savini ko na Savini na makasi ya kilo ya solo. Bonsoir, bonsoir, chers amis internautes. Euh, bonsoir, Nabilo Nos Bolanda Biso na 3W Panza Sanga Congo. Derrière la caméra, Edino Image, Tinali Fobo. Lelo vie nanga, Emelia Les Motema BBC Nzongo, Babi la mère des jumelles. Maya d'amour, yo yebi place ozali. Abi nanga la balance na ye kotala yo na 91. Yo azane mutu ya 91 te mayeka pona otala biso. Ah, tozana pa mama Irène Bengazi na kati ya Savigny sur Orge. Ezoyinda mabe. À qui je dis bonsoir à mon vieux. Bonsoir euh, Magui la balançoire. Ya balansara. Ya somo. Plaisir à trop idino image. Voilà, merci beaucoup. Je dis souvent que même à banda mamnanga ya baki chroniqueuse musicien liboso na yamba na vie na nga apesa nga passe eza Emile alias. J'en suis toujours reconnaissante que soki nga lelo na yambaka ba musicien eza pona Emile alias vraiment ye mutu apesa nga passe wana. Emile alias touti na ba problème ebele makambo otoleka ebele ebele ebele. Comment tu vas la santé? Ouais, santé ça va. Bon, c'était c'était dur pour dire la vérité. Il pas si parce que oyo toperdaki ayaki maman ngai nakoloba kutu te belle mère nalobaki maman nde na bakocontinue émission na ngai ezalaki mpasi mais maman sakei biso tikali tokobese bras te on est là euh, naza wana mpona fortifier mpe madame na ngai bbc Nabi que c'est dur surtout ye ndenge aza wana heure moko omona soki ekomi na ba heure oyo eyaki ke mare na ye abengaka ye oyoka bando olela je suis là ntango mosusu kaka mpona nayebisa ye tala bana tala morlia tala polina rwendi akoli nanu donc euh, mais ekoleka eza problème te biso tu mpe lelo bapapa mpe baza te donc euh, nayebisaki ye ça va aller biso mpe jour tour na biso ekoya tosengi te ezala lelo lobi mpo bana baya mike mais ekoya mais nzambe asunga eleki nango eleki mais que son âme repose un peu maman tozali la vie continue. Merci beaucoup. Bonne année, hein? plein de bonnes choses. Bonne année à toi aussi, ma, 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 ma balançoire. Yaza ma balançoire, oh, Merci beaucoup. Euh, viens na tuna, ça fait un moment, banana yamba, on a que presque deux ans et demi, que yebisanga déjà qu'album na biso ezoya parce que là on parle de présent là. Nga na poso Rolanda la misika te parce que tu déjà le passé na yo d'où tu viens, tout ça toyebi mais sikoyo album na biso ya pusana tovanda bana tozozela yango ti lelo. Oui, merci à toi, tape pena bien. Elo pena nga nalobela yango. Hier nazalaki na bandeko na bino ya Africa numéro 1 mpo na koyebisa bango kaka ke album déjà na mois d'avril ekozala prêt. Mois d'avril napesi date te mais mois d'avril boyeba kaka ke album pusana tovanda ekozala prêt. Et euh, nazosala clip ya nzembo moko ya Jojo Mandiki je crois le 20 mars et le 20 février awa ekozala prêt mpo naza déjà presque à la fin et so bakoti na iTeam bake na baplateforme nyonso tout bakoyoka nzembo wana déjà promotionnel oyo tosali ya Jojo Mandiki donc euh, l'album pusana tovanda toyebisi bango batie totie batie totie donc na mois d'avril album pusana tovanda na bamagi balançoire na baedino ba chroniqueuse kuna akota na clip ozali donc eh, ndenge oza wana rien à dire donc eh, boza déjà na kati ya plat parce que bino boza ba oyo bozo soutenir ngai na bemission nazosala na bozolanda nga partout epai ya jonga partout nazokende bozalaki wana donc eh, nalingi mpe nazala reconnaissant vers bino na oyo nyonso bosala mpo na ngai. Merci beaucoup na vieux. Vieux album na combien de titres? Toza na 8 titres. 8 titres album euh, Générique moko na cette chanson. Tolingi kosala ebele te neti bandeko mosusu, totanga biso bakombo te, mais tolingi mpenza album oyo bato bazwa temps ya koyoka yango, baclip na bathème na biloko nyonso, bamélodie. Déjà à partir ya le 20 février, bakoyoka nzembo ya Jojo Mandeki na clip, na baimage, na babiloko mosusu. Critique soko oyali, bobengi ngai. S'il s'agit tobongisa, comme toza na 2 mois avant disque bima intégralité, naali wana mpona bongisa. Mais toza bemelia, toza bakombo ya Congo, toza bahistoire ya Congo. Nayebi te so ntango mosusu sur 10 nakozwa combien, mais tokoleka 5. Merci beaucoup na Emile Elias, Babé Emile Elias, le père des jumelles. Voilà, Emile Elias, pourquoi album ewumeli boye? Manque de producteurs ou comment je peux, je sais pas comment on loba. Nani nayebi soki ya liboso lelo moni lelo musicien moko te ya Congo aotomba mosapi na ye abi azwi producteur, aproduire ye disque, asali bafrais nyonso tout, même na baKoffi Olomide e baJB, balewera, tout ce monde wana tokotanga bakombo, bazosala disque bango moko. Après oke oluki éditeur, oluki distributeur, biloko mwana ndenge wana. Comme biso mpe tosala ndenge wana, parce que oyebi histoire eza lelo na mboka na biso, musique ebi obeta susu aya te. Les producteurs, ils ont peur, parce que il y avait pas que les producteurs congolais, on avait des producteurs ouest africains, des Camerounais, des Gabonais, mais lelo bazobanga parce que musique na biso ezotourne sur te comme il faut. Yango wana biso tout tosala eloko na ndenge na biso. Yango ezosenga heure moko ozwi, okei studio, heure moko ozwi te, ozeli nanu. Mais comme déjà Dieu a fait à travers ka yango, na kosenga mpena bana ya Paris, bana ya Paris, merci, merci na bana ya Europe mobimba oyo baba oyo ya Belgique, ya Londres, ya Suisse, ya Allemagne, ya Portugal, ya partout, Italie, oyo baolanda biso na baconcert oyo toobeta. Parce que les gens parlaient comme si ah, ye abetaka na banganda ntaba, ah, ye kuta abetaka. Oh, babosani que les gens nous voient, babosani ke bato baomona biso, baotala biso. Bato lelo nazosengaka bato wana nyonso, Bokuta Mpongo, Jonga, tout ce monde abeti nga même na baprovince, encore une fois merci. Losi ya sasa, donc bango nyonso tu, bavero mangoi oyo nyonso babeti biso baconcert, na ndeko na ngai Feli ya se na mobali na ye Gisha Malongo, oyo tu babeti nga baconcert, Fonde, Biji, Bibiche, Molenga, tout ce monde là babeti nga baconcert. Dieu vraiment merci, merci na bana Paris na soutien na bino, merci na bamaster oyo bazoya kosoutenir ngai, parce que nazoyemba moko te. Babiva bayaka wana, bamogratana, bamosikasika, bakimbangu, ba Rabi Solo, ba Ilele Cambodge, ba envie, ba enseignant, ba roi David, tout ce monde wana. En tout cas, encore une fois merci, ba Serge Mabiala, vraiment merci, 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 parce que tant sous mine de rien, bon, on n'a rien, mais lelo bazotala biso partout. Et lelo mpena na ye awa epai ya mama Irène Bengazi, na senti nga moko audience, na senti ndenge bato bayambi ngai mpo bazomona biso, mpo toza en activité. Vraiment, encore une fois merci na Jonga, soirée dominicale kane ezalaka chaque dimanche. Merci na Idino Image, merci na yo, merci na ba Chantal, na ba Chantal Bola, ba oyo nyonso tu, ba Blandine blanc blanc, ba tout oyo, ba Noli Tambo, ba Edino, ba Edino Image kutu rien à dire, ba Beauté Image, na oyo nyonso bosali mpo na nga, encore une fois merci. Vie nalobi boye, moi dernière question. Balobi musique na biso bacongolais ebebi parce que Congolais aza na likunya makasi, Congolais alingi moningani Congolais te. Par rapport ya makambo ezolekaleka oyo euti koleka ya Fally na Héritier, babi musique congolais ebebi parce que moninga balingi te moninga aleka, toujours kofina moninga, toujours kofina moninga. Ngai nayebi ke musicien jamais akufaka, parce que baœuvre na ye etikalaka. Parce que mpona nini kofinaka moninga? Bacongolais batolingani te entre biso, ke musique na biso congolais ebebi. Tant que yo musicien, est ce que ta moi du par rapport à ça? Nga na alobaka eloko moko. Concurrence loyale, c'est bon, mais soki tokomi na concurrence moko déloyale, mabe. Magi, tozalaki basérie wana kutu na biso banoyemba te. Stukas eyalaki, Vive eyalaki, Zaiko eyalaki, Langa Lang Star, Shock Star, o minzoto wela wela, mutu tu abakosala ta na ye. Ok Jazz, Quartier Latin, Empire, Afrisa, tout ce monde wana. Lelo génération oyo ekoya, eye nano na insanité ya makasi na musique, eye na koenvie koenvie mpo ani moninga azwi nga. Soki moninga asombi soi-disant Ferrari, nga mpo nakende na Lamborghini, to nga mpo nasomba soki avion. Entre parenthèses, biso Wenge, moi je suis fier d'être l'un de Wenge. Pourquoi? Parce que toenviaki te. Biso toyaki nde kopesa idéologie, e idéologie wana yango tomemi yango. Biso tobakomona bavie na biso Wera na JB. Soki JB elati machayoji ya babar, Wera mpe fa luka yango. Ezali lokola mwa bana mapasa, alinga te. Ntango mosusu mutu moko azala, ntango mosusu ye alati mabe, ngai alati bien, egêner. Faut biso tout tozala na même point d'égalité. Mais lelo bato bakomi na jalousie, et puis génération oyo kofingana, bamakambo ebele ebele. Donc moi je vais dire, eza nango ntango mosusu motema mabe te, mais génération oyo eye na makambo ebele ya faux. Jimmy Mutetela, Jimmy Mutetela, Jimmy Mutetela. Ye nde makambo. Jimmy Mutetela, plaisir à toi. Donc nga na osenga kaka, nga naza fier. Tolobi pusana tovanda. Moi je suis fier de Fally, je suis fier de Ferre, je suis fier de Héritier, na fier na Deplique, na fier na Fabregas, naza fier na Lacoste, naza fier na baoyo nyonso bazobima. Pourquoi? Parce que baya na biso, faut bacomprendre que relève eyali. Il faut kondima relève eyali, parce que nani, comment dirais-je, Magi, oza mwasi, okobota lobi, ozala mpe na posa mwana abala, eke yo mpo okenda kotala bakoko na yo, bayaya na biso nyonso. Il faut comprendre que relève eyali, ils sont là, parce que musique ezalaka na nino te, retraite te. Lelo natali TV, namoni femme moko na nini, na bauti opesa ye prix, ana 76 ans. Une femme 76 ans azoyemba danger na musique yana nini te. Mais faut kondima ke soki tala yo ekoki, ekoki. Bavie na biso na baleki oyo mosusu balingi kondima te. Tobi pusana tovanda, eza na message ya monene ya kosakana te. Donner la chance à tout le monde. Lelo tozali na Magi. Ntango Magi azosala première mission nde na ngai nayebisi ye okokende, tomona mpe mwa bato ebele. Mais ngai, moi ça fait okoleka tunanga nini, namoni Magi na Maître Gims, namoni Magi na bafali, namoni Magi na mwa bato ebele. Moi esalanga fierté. Na kosenga kaka tofongola motema na biso. Relève eyali, mais tolobi pusana tovanda, bopesa mpe espace na bagénération oyo ezoya babima. Mais génération oyo botika nde oyo babengi koenvie mpo ya sombi bonga mpe mpo nasomba, qui impolitesse. On n'a pas besoin de ça. Lakisa biso mosala. Nous on a montré, toprouve batalent na biso. Oyo lelo akoefasa yango aza te. Boprouve batalent na musique. Lelo nazalaki na DJ moko abetaka na bafeti, abetaka na baboîte. Abi: "Emelia, est-ce que t'as pas remarqué quelque chose?" Moi je dis: "Quoi?" Abi: "Lelo musique religieuse ekoma oleka bamusiki ya bino na plaire na bafeti. Bato bakoma préféré babina plus musique religieuse." Nakendaki, nalalaki na eloko wana, mpasi na motema. Nasengi kaka eloko moko: tobongisa mosala, tolongola bainsanité, et c'est Dieu là va faire pour nous. Merci à toi, bon anniversaire. Mot de la fin. Bon anniversaire à toi, Regan, Regan de Holo, Stony Boy, Stony Boy, nayebi ke wata azolanda mbota to. Vieux, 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 mot de la fin. Ok, album wana, album ya Retirada. Héritier, nasepeli nango. Ye moko nalandaki interview nasalaki, abi bana bakozala 10, papa akolinga mpe kaka bana nyonso koleka mwana moko te. So deja mwana moko aleki, azolinge mingi, eyaki alinga bango mingi. Ntango nzembo lokola BM esimbi, donc l'album eza bien. Plaisir à trop, courage na osongoka eloko moko. Wera, c'est ton vieux et il est la personne oyo tu dois le saisir là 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 là. Bato bakosa yo te, héritier, tu es mon frère, tu connais, oyebi histoire. Bato bayebi te, me ngala yo ntango otala émission oyo, stoner oyebisa yo, oyebi eloko na oloba loyenge te, oza leki. Wera, c'est ton papa, respecte ye. Ntango yo olinga te bafinga Wera na moto mosusu auti libanda, nasi ekosepelisa yo te. Alors ne l'insulte pas, pesa ye baloge. Moi, bravo, merci na bamasa ba tout. Dédicace bilele fils kelele, kelele, Mukenari, leki ya Richard Mukena, Junior Seda, au Mohamed oyo aza ya ngai ya Val d'Europe. Tobosani te Junior Senda wana, leki na ngai Rigende oyo lokilo ya Eson. Tobosani te ndeko ya biso nani, Bengazi, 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 Irbe chez vous vangu nga bana complétant ngo na masolo. Merci à trop, bayambi nga bien awa. Mère awa nde toali awa, toza epai ya Irène Bengazi, mama Irène Bengazi. Merci, merci na masala ngai Bivarai, ye toyembala ye na formule Shaka na laka ngonia yango toyebisa o wazekwa o karmapa o banani wana tu matete. Biso nde histoire ya Oni Britannie na miziki, biso nde totomboli, tolongwe matete, tokoki babanda, totie mpe baprêtre, mokili eyebi. Merci, bozela pusana tovanda. Le 14, Emelia va jouer à 92 rue du Docteur Para, l'univers des artistes, Romainville. Le 17, Citizen Metro Hoche, boya ebele ebele ebele, eza Saint-Valentin et Global Express, ya Patrick Malwavendi. Global Express, ya Malwavendi. Major Bisanini. Hi baby, yo aikufi yo babi grave, c'est chaud, eza ya koyinda. Umela umela, soki oye na agence oyo te, veut dire owumela te. Global Express, c'est Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Balobi agence ya grave, agence ya monene oyo toza kotinda bakoli na biso na Kinshasa, bakoli na biso na Angola, bakoli na biso na Braza. Mpo koli no ekóma kitoko, il faut leka na rue Léon numéro 25 epai ya Patrick Malwavengi. Balobi Global Express, suka l'agence. Agence oyo soki oye te, veut dire owumela te, mpo na kati ya agence oyo toza na baservice ebele ebele ebele. Okotinda bacarton, okotinda bilamba, et puis tozali na service moko, ofuti mbongo, moto aza na Kinshasa kozwa traitement, ofuti mbongo, moto akufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko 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 chez Patrick Malwavengi. Balobi service kitoko. Soki olingi owumela, faut ya na rue Léon numéro 25 na Global Express chez Patrick Malwavengi, suka na agence. Bamama Paris, bana Paris, bana Bela, bafungoleli biso eloko ya kitoko vraiment ngo iwumela. Atindaka biloko ne kaka awa mpo biloko ne ekóma kitoko na bakini, mpo nga vraiment bacarton ekendaka kaka awa. Babi lia ndambu, ntina ndambu, vraiment ngo yaliaka ndambu, atindaka ndambu ndambu so ekendeke na Kinshasa. Alors po ekende kitoko, boya na agence na biso na Global Express chez Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Bala poto, boya bowumela. Soki boye te, vedi bowumela te. Aibebi yo, aikufi yo mama na agence. Eh, agence ya boye bozwa nanu te. Yango oyo bamemi bino na kati ya Château Rouge, eya sika kobunga te, rue Léon numéro 25. Umela umela.